Salut à tout le monde. Bah, oh, bah, ça, nanga, vraiment, nangongo, yo. Merci, y'a trop, y'a bozoata, nabino, y'a kolanda, émission, nangai, pona, papa, nabiso, koko, nabiso, wendo, kolonsoi, na, petit, wendo, oh, y'a zako, se mesure, na, capacité, y'a fait rigola. Yango, nan, au plan, était soki, bah, tu vas à la kanama, wate. Mutuloko la fait rigola. Ce to bandi kota la makambo azo sala lilo na makambo sala ki lobby. Toko ki jamais ko sala droit de réponse. Nga attaque journaliste analyste. Je ne ferai jamais un droit de réponse ya fait rigola na mutuloko la ce qui petit wendo. Na kozongi sa wendo na ne petit wendo na kikala. Ya papa na ye ya koko na ye. Otozo benga wendo kolosoe pe a son âme. Soto bani ko lobela ba réalisation artistique, réalisation ya makambu batu ba sala na musique ya Congo. Soto zongi na ba vie na biso ba Jeff Kale, ba beta ba guitare, ba yemba, ba tika bilembo na musique na biso. Entre autres, vien abiso wendo koloso ipe soto bandi kotala bilembo atika na ndenge ya logique na yebite soki azana bilembo oyo atika na musique par rapport a ba bavo mari soki bavo mari balwambo matiadi ba vien abiso ya kala o bayemba ba table ronde wana na ndenge toyebeli histoire wendo Kolosoi azala na batangu ya batabule azala pe na tango ba lwambo makiadi na ba vie ya kalawana bango tu bokole ka ba age me bango tu ba beta musique na ba série moko soto bandi kolobela musique ya batangu wana tokoyoka musique ya ba vie wana o ba vie ba vie o kombo ne kune kiminga ba vie waiba ba table ronde ba kombo na bango ezali eyebani soto zongi lwambo ba série ya kala Bokoyoka ba azoko emba ba di makuta pesa ngaye di makuta ya pamba banzembo ya kalawana nyoso ezana bakolo nango otoza kobenga ba odemba barumba batango ya bawendo mesika kombo ya wendo ebimeli wapi na makambu oyo so totali bien comme tozalaki na ba réseaux sociaux te ba chaîne na télévision na ba radio ezalaki penza te na tana bango. Soki mtu moko aye kobeta histoire ya wendo kolosoi balobi bobete la biso muziki ya tango wana tango ba wendo kolosoi wana me bakobeta tango nzembo ya babavo bavo mari ya balombo makiadi parce que za tango wana epe azalaki mais ce n'est pas parce que bazwa koloba tango ya ba wendo nde wenga komi leader na makambo wana na tango wana parce que so totali histoire na ndenge ya mabete botali ba repertoire ba nzembo ya vie na biso nani vie nani wendo koloso so botali banzembo naye botali banzembo ba soki ba bavo mari botali banzembo ya vie moko azana no vivant na koma mukolo makasi ba vie wana nyoso bazana banzembo oyo soki ba beti lelo koyokana bakozala na nzembo mibale misatu o sentir ke banzembo wana ezali mais vie na biso wendo koloso je ne pense pas que wendo azana nzembo trois nzembo oyo batu bayebi je ne pense pas mais sika est-ce que na kiko choke bino na kiko choke monde soki na lobby par exemple papa ya babi ndombe vie na biso pepe ndombe opetum azana banzembo oyo kutu eleki na koloba vie na biso wendo koloso Vien pepe ndonga imba masha banzembo wana. Nzembo wana eza nzembo ya kala. Mene lo toyoka kango nabiso kaka. Toyoka nabiso wa nzembo wana. Tambule ayemba tete. Depuis kala. Lombo enani tambule le rochero. Ozane 60, soki 70. Wendo kolosa azalaki en vie. Mais tabule
batika la jamais koloba tango tango ya batabule balobaka toujours tango ya ba ya ba wendo. Mais tabule il a fait parler de la musique congolaise d'une façon okotoki ko imaginer te ayemba batete ayemba banzembo na zone ba titre kutu na zoye bangote mena yemi banzembo mususu bo akenda tina ba Olympia ba série ya ségrégation raciale meza kubeta na ba Olympia ba série ona ba congolais baza pe na potote ezande musique kaka ba musique pe ya likolo likolo meza ke ne kubeta ti na ba France na Europe. Mais ce botali famille ya taboulé banda bana ne ba yemba ka ba pegi soki ba Yusufa ti na ba koko na ye. Jamais toyoka mon tata moko aza koya ko manke musicien moko na sens wana se botali bien bana wana baza ko maintenir ligné baza ko pesa respect na taboulé soki lelo ba baza ko benga taboulé azalaki monument aza légende parce que pe bana na epe famille ba accompagner ba tuna ligné wana evre oya sala na makambu tomoni toyoka biso moko tozo senti tozo mona ke papa wana zalaki vraiment légende boke na vie na biso Lwambo Makiadi il a fait de lui vraiment un grand na musique ya Congo avec guitare na ye et puis azay ko yemba depuis kala vie na biso wendo azalaka ti lelo vie na biso wendo azalaki dans les oubliettes. Si ce n'était pas Moïse Laura Kabila, elle a joué qui pouvoir, ne aille aux zones ça y est. Loenge bino moko boye bindenge za la kaso ki muntu basale li muntu marketing akomi pe makasi. Marketing yo batu basala ki. Natana na natawana muntu e pesa ki lisusu vena biso wendo pouvoir. Mena soki to bandi kotala. Oyo junior elle a zakoleka soki petit wenda zakoleka na réseaux sociaux alors na il faut pas oublier soki na zanani eloko nini oyo junior wendo asali na musique pour le loba to bake ne baba na kosala kutu kobenga kai na ba plateau bande ko bino bato bozana ba plateau a minene minene na Congo ezala na poto bino ba congolais il faut réfléchir des fois avant ko bengisa ka mutu na plateau. Il y a des personnes oyo bokoki ko fandisa ete na ba plateau mususu plateau oyo bozo fandisa fere gola bofandisi Richo Tanabe bofandisi nani ba Inos B bofandisi Fali Pupa bofandisi Koffi Olomide même plateau na bozo ke de kozwa mutu lokola wendo soki junior wendo soki petit wendo po aya koloba nini c'est ça et loko mususu eza komema nini désordre na musique na biso boza komema ba personnes qui n'ont pas de la musique des personnes qui ne font rien dans la musique juste pour na ko polémiquer bozo même bango na ba chaîne oza plus suivi pour ba ya ko dévaloriser ba musiciens o baza ko sala fierté na musique ya Congo un mutu lokola junior soki junior wendo capacité nini grandeur nini za nango o okende ko nié une grande personnalité, un grand musicien avec des talents inexplicables, mutuloko la fait rigola. Un petit voyou ya junior wendo. Musique a ezoye baté, musique a beta baté, musique a malonga to yebi angote, na yebite soki vocal ekuta malonga na tikala koyoka te. Ata ekuta vocal na yoka angote, na yeko yebeka na ba emission zo sala. Nere junior wendo aza nani? Bato azalo bazalaki na soki epa ya Félix Oiseau na comprendre directement pourquoi bazaka kaboy bato nyoso ya Félix Oiseau bazaka na niveau wana bazana maile ya marque wana alors pona mapona kota pona kokota na polémique ya bana mikete na ngina talisa ba peuple congolais surtout bino bato bazana tendance ya koyoka ba analyse ya bien ba musicien o bazako ko reconnaître ba batala ya bato o bazosala makambo ya bien na Congo mutu lokola fait rigola. À chaque fois que vous avez un musicien parmi les musiciens, il y a des gens qui sont dans le monde, des musiciens rares. Faire des gens qui sont dans le monde, des musiciens rares. Koffi Olomide, il y a des gens qui sont rares. Inos B, il y a des gens qui sont sont des éléments rares dans la musique. Il y a des musiciens qui sont
pamba pamba te bazalaka pamba te pamba te na monde bazalaka so moko abimi akoyela bino likambo ya sika pe ya kei azana ba capacité à créativité un homme qui a azana ba performance azana maintenance ya podium azana ba azana ba improvisation mutuloko la fait mozomona un monsieur auto yebite soit disant qu'il a bota bota ka pamba pamba na basi ba basi ba ya ba soki ya ba tya ba théâtre nzembu oyo akukaki kolobela na plateau azolobela nzembu te nzembu pe ezate bakolo ba ok nzembu ezate lobela ka sa ta vocal moko oyo ekoki ko kotika public soit que public ba melomane ba lika kabone musique etika ba mona quelque chose ya vie artistique na yo eloko wana ezate mais mutu wana boza ko pesa ye espace aya ko manquer une personne comme Ferigola qui a azana entreprise mobimba aza ko mema équipe na poto aza ko mema équipe na ba États-Unis na ba pays africains aza ko bimisa ba nzembo o yena no atikala ko bimisa te a je ne passe même pas qu'à cause la kana capacité ko bimisa ba nzembo ya boyi boza ko pesa espace ya ko manquer monument lokola faire gola na réseaux sociaux. Mes chers amis, on est où? Attention, tous en a posa ya ba vie, ya ba vie. Tous en a posa ya ba bata la kabiso. Tous en a posa ya mbongo. So ki mutaza ko luka mbongo na marque wana, mbongo wana e ume la kati. Boza la ba mis ba banani ba journaliste ya charisme. Boza la ba journaliste oyo. Boza ya lokosote. So ki oza ko présenter likambo, zala fier na makambo za ko sala. Il ne faut pas ko mema mutu kaka parce que oza na posa ya mutu. À un moment donné, pe na mona ke nani ndeko na biso nani oyo so ki mingenye makaka. Aza ko mema mutu lokola so ki karine Pandora so ki nani. Mais maintenant ba media ngo. Bozo o memi yo moko za ko yamba ba leader ya musique o me ozo mema pe ba musicien ya bato zo mema bango kuna ozo mema pe na bato oyo bazana donc mutu nyoso pona bino akomi mutu akoleka ko pesa message na communauté eza ko retenir nini na makambo ba Pandora bazo ko sala makambo ba junior soki nani wendo bazo ko sala bazo ko loba nini oyo ko impacter communauté bazona masolo nini oyo tokoloba masolo oyo ezako ezo simba pona communauté masolo wana ezate binobela ya boye to pesa ka pena no Ferigola respect bo pesa Ferigola place na ye bo pesa ye place na communauté na biso c'était monsieur qui bosse dire il nous a donné home acoustique oyo ba musiciens sur Congo bazako landela lokolo tilelo plus de 4 bazako bazaka simanze mbwana il nous a donné regarde moi une chanson qui est devenue comme ce karaoke na milliers ya monde africain ba chaîne télévisée ezate ba chaîne à YouTube ba chaîne télévisée ya ba pays étrangers bazako adopté ba nzembo lokola regarde moi comme karaoke monsieur Fali Ferigola il a tout fait pour na ko valoriser musique na biso c'est le seul musicien au bar banini ba arrangeur des sons bango moko bazako lobake ce monsieur il est spécial ce monsieur il est tellement c'est un grand chanteur un grand musicien mais yende mutu bozako kende ko tike la pena ba petit au bazar ba kotika la jamais ko kumisa bango ba kotika la jamais ko sala makambu lokola faire azo sala bango ni bazako zo espace ya ko manquer monument na biso fierté na biso ya rumba congolaise bozako bazako ya ko manquer na miso ba journaliste na biso et puis ba journaliste bazako le kango ele kaboye bazape ko publier makambu wana. En tout cas, ils ont la passe. Pour nana personnellement, ça ne m'engage pas. Na yoka ki motema passe ko yoka makambu ya boye. Na milliers na biso congolaise vraiment 1 million oh il fallait ki tozala. Na esprit a ko pesa batu respect. Mutu lokola par exemple ko fiolomide. C'est une personne oh yo, ce n'est pas n'importe qui ndia ko ya kolobela makambu ya Kofi. Ce n'est pas n'importe qui ndia mutu ko ya koloba contre Kofi na ba réseaux sociaux. Eza la Jibem Piana, Eza la Werason, Eza la Fali Poupa, Eza la Nani, ba Ferigola. Ce n'est pas comme ça. Mutu oyo ba soki bozana message à contradictoire, par exemple, Eza la Fali ou bien Feri. Fali toyebike, mingi mingi, Eza Lukuta. Feri mingi mingi, Eza Vérité. Soki totali côté amour,
côté a fait fali poupa eza ba flatter ne ba tondi kuna côté a ya côté nani ya ya faire rigole eza amour sincère mu batu za ko pesa yi. Il faut faire la part des choses et il faut être vrai na mtu na bino Dilmas.